kozela bandeko te parce que ekekoma désordre mais bandeko baza na nzela bakoya ko rejoindre biso alors to bango partage ensemble. Bongo bandeko nanu na moni kombo te obi oyo na lobi te nzambe boyebake azali komona bino koleka ngutu ngai mutu na mokili nzambe wana akosila kopambola bino pe ya kopesa bino ya ebele oyo eleki ngutu. Merci oyo mama Anne azali kopesa bino. Raison pour laquelle bandeko na ngai lelo tosangani awa ndenge na utaki koloba na bino la fois passée tozali koyekola eloko mosusu te boyebi kala te biso bandimi esengeli to célébrer fetiso ya Jésus Christ. Raison pour laquelle nasilaki koloba na bino bandeko na ngai feti ya ba mama ezali malamu mingi na ko célébrer yango. Feti ya ba mama ezali malamu mingi na ko célébrer yango mais esengeli na biso toyebake na biso bana na nzambe ezali distraction ya makasi oyo monguna asila kokotisela biso parce que ezali feti moko ezali biblique te. Ezaka ba feti ndenge to fetaka ba feti nyonso oyo batela biso ezape mabete po ba pona ba honorer biso ba mama. Pona soki biso ba mama tozate bandeko mokili ekozala te po biso ba mama mutu to botaka. Yangwane esengeli ba célébrer ba pesa biso pe ba valeur na biso biso moko pe ba mama to miluka to mipesa ezali malamu mingi. Kasi bandeko mama oyo na kati na bunzambe esengeli na ye ayebake periode oyo bandeko ezali penza periode ya biso bandimi. Tokoki kokuta na kaka te mbala moko kende kolia nzoto ya Yesu Masiya omela makila na ye oyo babengi bongo Pâques. Esala makate bandeko na ngai esengeli na mutu ba préparer bongo na ye na koyoka mateya na kozwa ba décision na kolongola oyo ezali mabe bongo wana nde ekosala malamu mingi pona mutu a participer na Sainte Seine. Bandeko kolia nzoto ya Yesu ndenge wana komela makila na ye lolenge wana na mutu oyo conscience ezali kosala te nini oyo azali kosala ezali penza malamu mingi te. Lolenge wana ezali kosepelisa nzambe te pe lolenge wana biso moko tozali koluka ba trouble na kati na bomoi na biso. Raison pour laquelle bandeko mois de mars ya wana topesaka ba enseignement oyo ya Pâques pona na avril to célébrer yango. Boyebi bandeko monguna lolenge nini azali kotambusa mokili. Mbula oye leki olie batu ba célébrer na mois ya avril ba célébrer ki yango na mois ya mars. Toyebi lolenge nini oyo mokili ezali kokendela. Mais ezali gravité bandeko na ngai biso esengeli na biso ya koloba oyo liloba ezali kosenga na biso bandeko tosala. Yango bandeko mois ya Pâques ezali bongo ba feti oyo ezali ya biso bandimi. Ezali feti ya batu oyo bayebi nzambe te me feti ya batu oyo bayebi nzambe. Feti ya bandimi bandeko mois ya Pâques ezali feti ya ba croyant. Feti ya ba croyant wana pe bandeko bazali ko fete résurrection ya Jésus Christ. Yango wana eloko oyo babengi feti ya Pâques. Donc eloko esengeli biso ngai na bino tokanga ezali feti ya ba païen te mais ezali feti ya biso bandimi oyo biso tosilaka ko fete résurrection ya Jésus Christ. Bongo bandeko na
esengeli toyeba kodifferencie eloko oyo babengi feti ya Pâques oyo na anglais balobaka Passover kaka na anglais wana bazali kotiela biso feti ya Easter bandeko na français tolobaka ngo feti ya Esther. En tout cas faut toyeba kodifferencie biloko wana bandeko. Feti ya Esther bandeko ezali feti ya Pâques te. Ndenge tomonaka batu ya anglais balingi kosangisa biloko wana nyonso mibala ensemble. Tantôt bazali koloba Passover, tantôt bazali koloba Esther bandeko. Esther ezalaki bongo ba feti oyo ba hébreu à l'époque babandaki ko fêter. Et puis bango babandaki ko fêter nini? Bota la différence. Bango babandaki ko fêter Jésus-Christ était, mais bango babandaki ko fêter banzambe na bango. Babandaki ko fêter banzambe na bango ya betuali na bango. Bomoni différence. Alors totika kosangisa eloko oyo babengi Passover na Esther. Eza différent makasi. Totika kosangisa bandeko eloko balobi feti ya Esther na feti ya Pâques. Donc ezali différent bandeko. Feti ya Jésus-Christ oyo aza mokonzi mpe mobikisi na biso na feti ya banzambe na bango. Oyo ya bademo na bango bandeko. Ezali différent na oyo ya Jésus-Christ. J'espère que tozali ko comprendre bandeko na ngai en tout cas bon like ba video bon like nombre oyo tozali bandeko na batu oyo ba like bon revoir ba pareil bon revoir yango donc toza pas même la moitié bandeko tozali pas même la moitié ya batu ba like na nombre oyo tozali ezali momesone tomesana na biso ko partager na ba live esengeli na biso pe ko like et comme la biso pe momesano ezali très important que à tout moment ba rappelaka yango ezali ko sala malamu mingi te bandeko na ngai tukana ko sepela mingi soki ko like e bandi ko mata na ko sepela makasi. Pona eza pas même la moitié ya nombre oyo tozali ezokute bino eloko te sainteté nini te seulement signe ya bolingo. Alors bandeko na ngai tozali toujours ko continuer bandeko na moment na biso oyo tozali kozwa mateya na biso ya Pâques po esila komema biso tango toko célébrer Sainte Seine na biso ezali bongo très important. Bongo bandeko na ngai tozokota malembe tozokende lentement mais sûrement. Ndenge na utaki koyebisa bino na ba moment ya Christmas donc ba moment ya ba Noël. Na yebisaki bino feti oyo ezali feti ya biso bandimité. Mais biso bandimi feti oyo sengeli na biso penza to celebraka yango oyo na moma yango pe tokomi. Mais lelo tokotala banseignement ezali ya lolinge ebele ya Pâques tokomeka kopesa yango na bana na Nzambe ndambu oyo tokokoka yango tokomeka kopesa bino me tokobandozwa ba parti ndambu oyo ezali essentiel et préparé mwana na Nzambe ti na moma oyo esengeli na ye alia nzoto ya mokonzi na ye oyo asila kobikisa ye. Mais biso lelo oyo tozali kotala kaka différence entre Pâques ya Ancien Testament na Pâques ya Nouveau oyo ngai na bino lelo oyo tokoma kosalela yango oyo ngai na bino tozali tokosala. Alors lisolo yango ezali mulai mingi mais bino moko bokozwa tan bokobanda kotanga yango na ndaku me biso tozawana pona kokata kaka ndambu yango na papa mai akomkende na biso na Exode.
Bien. Ok. Exode chapitre 12 bandeko ndenge kana loba na bino oyo azali koya koyoka mateya na ye okozalela ye malamu mingi azana biki azana kaye na ye bandeko ekosala ye malamu mingi. Exode chapitre 12 tokobanda na verset 3 po to rachete temps tokosuka na verset 6. Natangi au nom de Jésus-Christ, Exode chapitre 12 au verset 3 jusqu'à 6. Jusqu'au verset 6. Verset 3. Parlez à toute l'assemblée d'Israël et dites, le 10e jour de ce mois, on prendra un agneau pour chaque famille, un agneau pour chaque maison. Si la maison est trop peu nombreuse pour un agneau, on le prendra avec son plus proche voisin selon le nombre de personnes. Vous compterez pour cet agneau d'après ce que chacun peut manger. Verset 5. Ce sera un agneau sans défaut, mâle âgé d'1 an. Vous pourrez prendre un agneau ou un chevreau. Verset 6. Vous le garderez jusqu'au 14e jour de ce mois et toute l'assemblée d'Israël l'immolera entre les deux soirs. Bien. Bandeko na ngai awa tozomona kaka mibeko oyo bapesaki bana ya Israel. Toyebi ntina nini oyo bana ya Israel babandaki kosala celebration nini kocelebre cérémonie oyo. Batu wana bazalaki na mikakatano ya kosakana te. Mupepe ya makasi kosakana te. Oyo biso na tangu ya lelo tozali kaka komona ke biso kaka batu tozali kaka na ba problème. Biso kaka mutu tozali kaka na ba problème. Non. Bandeko batu pe ya kala totangaka na ba histoire tomonaka ebele ya ba problème oyo bango pe basalaki na yango. Alors yango wana Nzambe alingaki ba célébrer paki na bango oyo po yango nezalaki solution bandeko na ba problème na bango oyo bazalaki na yango. Bongo na verset bandeko na ngai na verset 14 bazali kolobelela biso toujours makambo kaka ya Pâques bandeko tozali kosote totangi suka na 6 na verset 14 papa Maï. Vous conserverez les souvenirs de ces jours et vous les célébrerez par une fête en honneur de l'Éternel. Vous les célébrerez comme une loi perpétuelle pour vos descendants. Bien. Awa na 14 balobi nini boko célébrer yango ekozala nini à perpétuité. Donc perpétuel. Donc eloko moko oyo ezosalama continuellement. Oyo ezo revenir. Eza ko revenir. Balobi na biso non tous les jours. Ndenge tomonaka bapai mosusu tobandaka kokende bandeko. Omona nakei na tour ya tongo na kolia yango. Koto bengi communion. Soki nakei na mesa tongo na liango. Lena okesu na oyo après-midi na le. Dimanche o na liango. Dimanche wana pe koleka bandeko na koliango. Donc ekomi na ngone habitude. Eloko moko nazoliaka na ngango tango nyonso. Non. Parole de Dieu lobi na biso bongo te na verset 14 bandeko. Soki totangi na verset 14 balobi to conserver. Donc idée wana bandeko to conserver yango et puis to salaka yango. Ombomoni ezate ke ekomela biso habitude à tout moment non. Eloko nini oya mutuya oyo to memeli bino na pokwa ya lelo oyo esengeli ngai na bino to comprendre bandeko Exode oyo biso awa ezali live tozana te ya kotanga ngo nyonso te to ali ko sote bino na bandako tango zana tana yo bandeko olingi penza okota na mozindo tanga ngo zwata ekosala yo malamu mingi. Seulement papa Maï eloko nino tolingi koloba na bana na Nzambe balobi na biso na tokosala yango na 10e jour.
deuxième jour wana bandeko yango na utaki koloba tozali komona mokili bazali kaka kobongolaka bamakambo mais soki tolandi na avril tofetaka mois de Pâques entre les 10 style tofetaka Pâques plutôt les 10 style 15 église na église groupe na groupe etiaka dati nango ndenge lingi mais toali ko célébrer yango à partir ya les 10 ti les 15 suka po yango ezali biblique. Alors soki tolongwe lisusu wana tomoni ke kuna balobeleli biso maison bandeko. Alors maison wana soki bato bazali muke bakosangana na ndako mosusu po bazali na bango nombre muke bandeko nyama ezali munene soki pe baza muke koleka bakokozala ta pe bandako misatu ona bandako mosusu omona ezali nano papa mama kaka na mwana moko bamsupe baza na bango kaka papa na mama misusu mutu omona kaka papa na mama misusu mutu omona bana ngo nanu baza mikie bazo comprendre nano eloko te bandeko. Donc c'est un peu ça eloko oyo esengeli toyeba. Alors maison wana na tangu ya kala biso lelo oyo maison na biso ezali bongo nini eloko esengeli sikoyo oyo tozo décortiquer na pokwa ya lelo toyeba. Alors maison wana bandeko ezali bongo notre communion, notre assemblée bapai na biso oyo tosanganaka bandeko yango wana ezali korepresente maison na biso na banza tozali kocomprendre. Alors soki totali kaka na verset totangi nzambe arekomandaki bakamata agneau oyo ezali bongo sans défaut. Alors soki totali sikoyo na nouveau bandeko po totali ndaku na nouveau tomoni yango ezali bongo ba place na biso oyo tozali ko sanganela. Soki totali na ancien temps plutôt balobi bongo un agneau sans défaut. Donc bakamata agneau moko oyo ezali bongo sans défaut bandeko. Agneau donc meme bandeko meme. Oyo abukana te nini te donc sans défaut. Donc akokozala boite te nini te olisu moko ekufa boye non donc sans défaut azata na mabe moko te. Alors soki tomemi yango kote ya nouveau tozali komona Jésus-Christ azalaki bongo sans défaut donc sans péché. Moki confie sans péché. Donc tozali ko comparer mamsu bakoloba tangu ya kale ezalaki boye tangu ya sika ezalaki eza boye ezali bandeko de same ndenge tolobaka na anglais ezali kaka eloko moko metoloba sikoyo biso sikoyo nouveau ekomi donc modernisé plutôt nouveau aye ko meka ko rectifier makambo mosusu. Donc toloba sikoyo ke ko simplifier yango. Donc a simplifier yango. Donc non comme babongisi donc a simplifier pour na to comprendre bien. Totala sikoyo ndenge Jésus alobaki ke ngai na ye ko longola balua te. Jésus alobaki me ngai na ye ko sala nini ko compléter. Donc c'est un peu ça ko bakisa kaka ayaki na ye ko longola te. Donc yango yo bandeko. Donc agneau wana oyo meme wana zalaki sans défaut donc Jésus-Christ azalaki sans péché. Eloko esengeli toyeba ngai na bino. Ndenge totangaki lisusu toujours na Exode na biso na chapitre 12 balobeleli biso kuna agneau wana nzambe ajijaki bango azala bongo ya mubali. Azala ya mubali tomoni pe lisusu bandeko Jésus abotamaki nani garçon aza mubali. Bozomona babiloko yango ndenge ezokendela azalaki mwasi te ndenge baexijaki kuna ndenge pe kote oyo esalamelaki. Alors tozali toujours bandeko
ko continue balobi na biso awa anio wana nzambe exigaki ezala anio ya une année totali pe bandeko ministère ya Jésus eduraki combien? Une année bandeko ministère ya Jésus bandeko on comprendre nano eloko te bandeko donc c'est un peu ça eloko oyo esengeli toyeba alors maison wana na tangu ya kala biso lelo oyo maison na biso ezali bongo nini eloko esengeli sikoyo oyo tozo décortiquer na pokwa ya lelo toyeba alors maison wana bandeko ezali bongo notre communion notre assemblée bapai na biso oyo tosanganaka bandeko yango wana ezali korepresente maison na biso na banza tozali kocomprendre alors soki totali kaka na verset totangi nzambe arekomandaki bakamata anio oyo ezali bongo sans défaut alors soki totali sikoyo na nouveau bandeko po totali ndaku na nouveau tomoni yango ezali bongo baplace na biso oyo tozali kosanganela soki totali na ancien temps plutôt balobi bongo un agneau sans défaut donc bakamata agneau moko oyo azali bongo sans défaut bandeko agneau donc meme bandeko meme oyo abukana te nini te donc sans défaut donc akokozala bwa te nini te olisu moko ekufa boyeboye non donc sans défaut aza na mabe moko te alors soki tomemi yango kote ya nouveau tozali komona Jésus Christ azalaki bongo sans défaut donc sans péché moki confie sans péché donc tozali kocompare momsu bakoloba ntango ya kala ezalaki boyeboye ntango ya sika ezalaki eza boyeboye ezali bandeko de same ndenge tolobaka na anglais ezali kaka eloko moko me toloba sikoyo biso sikoyo nouveau ekomi donc modernisé plutôt nouveau aye komeka korectifier makambo mosusu donc toloba sikoyo ke kosimplifie donc asimplifie yango donc enoko komwa babongisi donc asimplifie mpona tocomprendre bien totala sikoyo ndenge Jésus alobaki ke ngai naye kolongola balwa te Jésus alobaki me ngai naye kosala nini kokomplete donc c'est un peu ça kobakisa kaka ayaki naye kolongola te donc yango oyo bandeko donc ani wana oyo meme wana azalaki sans défaut donc Jésus Christ azalaki sans péché eloko esengeli toyeba ngai na bino ndenge totangaki lisusu toujours na Exode na biso na chapitre 12 balobeleli biso kuna anio wana nzambe akishishaki bango azala bongo ya mobali azala ya mobali tomoni mpe lisusu bandeko Jésus abotamaki nani garçon aza mobali bozomona babiloko yango ndenge ezokendela azalaki mwasi te ndenge baexigaki kuna ndenge mpe kote oyo esalamelaki alors tozali toujours bandeko kocontinue balobi na biso awa anio wana nzambe exigaki ezala anio ya une année totali mpe bandeko ministère ya Jésus eduraki combien? Une année bandeko ministère ya Jésus bandeko bamiracle oyo ya totolaki mosala ya totola ya makasi na kati ya Bible bandeko asalaki yango kaka pendant une année eloko esengeli ngai na bino toyeba azalaki ne kaka mwana na kati ya papa na ye na mama na ye mais toujours azalaki mwana moko ya bilembo mwana moko bato bazokamwa kaka aza différent mais
musalo tomona kasala na kati ya Bible bandeko ministère na ye ezalaki une année ediraki une année bandeko yango wana bandeko kuna pe balobaki meme wana asila kozala kaka na mbula moko. C'est ça la différence oyo tozali ko memela bilo na ndenge touta koloba célébration ya Pâques na biso esengeli na biso ezalaka à partir ya le 17 tina le 15 yango wana ezali bongo biblique. Alors tozali ko continuer ndenge kaka bazito utaki komona esengeli na biso célébration wana ezala bongo bandeko continuelle. Chaque année esengeli to célébraka yango Nzambe alingia bitidi wana te oto zalaki na yango na kala bandeko. À tout moment, chaque jour olingi, chaque semaine olingi, yokendaka kaka kolia yango non ezali biblique te. Eloko oyo esengeli na biso to yebaka. Donc c'est un peu ça bandeko na ngai. Ezali très important. Ezali bongo très important na biso bana ya Nzambe. Alors, tozali kokende bongo na Exode toujours chapitre 12. Sikoto kotanga na verset 46. Exode 12, 46. Balobi na biso, on la mangera que dans la maison. Vous n'emporterez point de chair hors de la maison, et vous ne briserez aucun os. Bandeko na ngai, bozomona makambo na ezokende. Nani oyo akendaka ameli makila ya Yesu alie nzoto ya Yesu azwi lisusu ndambo amemela bato na ye na ndako te. Esilelaka kaka wana. Esilelaka kaka wana bandeko na ngai. Donc ezali bongo recommandation ya Nzambe. Bokoleli lango kaka wana. Donc yango na pe tomonaka to célébraka kaka wana esukelaka kaka wana. Bongo bandeko na ngai awa balobi na biso lisusu nini? Balobi na biso awa bokoki kobuka mikuwa te. Balobi na biso awa bandeko bokoki kobuka mikuwa na yete na 46. Tokende na Jean chapitre 19. Dans le Nouveau Testament, Jean, ezali Matthieu, Marc, Luc et puis Jean. Jean chapitre 19. 19. Ouais. Verset 32, balobi nini? Jean chapitre 19, verset 32. Les soldats vinrent donc et ils rompirent les jambes au premier, puis à l'autre qui avait été crucifié avec lui. Continuez-il à 36 pour ne pas comprendre koleka. S'étant approché 33, s'étant approché de Jésus et le voyant déjà mort, ils ne lui rompirent pas les jambes. Verset 34, mais un des soldats lui perça les côtés avec une lance et aussitôt il sortit du sang et de l'eau. Verset 35, celui qui la vit en a rendu témoignage et son témoignage est vrai. Et il sait qu'il dit vrai afin que vous croyez aussi. 36, ces choses sont arrivées afin que l'écriture fût accomplie. Aucun de ces os ne sera brisé. Ok, bandeko, bomoni yango, boyebi eza enseignement moko kitoko. Soki penda tozolanda ngo avec attention, ou bien oya kozala na tante donc alandi yango après penza malembe kozala malao mingi. Bomoni andenge balobi yango. Kuna balobaki nini mutu moko abuka ata mukuwa te.
mutu moko bandeko abuka ta mokuwa te. Me awa pe balobi na biso ke tango basolda bandeko bayaki bakutaki deja Jésus asaliler babuki makolo ya ba oyo bazalaki liboso ya Jésus tango bakomaki epai ya Jésus bandeko point wana tokoya lisusu tokoya lisusu besa enseignement lisusu mosusu tango bakomi pembeni na ye bamonaki deja Jésus asalaki nini akufaki babukaki ye makolo na ye te balobi nini esilaki koprofetize basilaki koloba yango avant ke bakobuka mikuwa wana ate bozomona bandeko eloko babengi Pâques oyo ngai na yo tozo célébrer na oyo ya tango ya kala bazo célébrer bozomona ngo babiloko nango ndenge ezokendela donc eza toujours lolenge moko eza toujours lolenge moko eza toujours lolenge moko oyo esengeli to yeba donc esilaki kokokisama bandeko nyonso wana mpona baécriture esila kokokisama kuna nzamba rekomandaki babuka mikuwa na ye te awa pe tomoni Jésus makolo na ye babukaki yango te Jésus amikufelaki deja alors batikaki makolo na ye donc eloko oyo esengeli bandeko ngai na bino toyeba na pokwa ya lelo ezali bongo yango wana atuka bandeko na ngai ndenge kaka tozali koloba toyeba ke Yesu wana Jésus Christ de Nazareth oyo azalaki na lisumu moko te bandeko me andimi amema masumu po balobi salaire ya péché bandeko ezali bongo liwa salaire ya péché ezali liwa soki andimaki amemaki masumu bandeko ya ngai na yo te Jésus wana bandeko nanga akokaki kokufa te il a fallu kaka mema masumu ya ngai na yo po Jésus wana asila kokufa donc c'est un peu ça bandeko nanga ya mutuya yango wana mais soki tozali kosala bapartage boye parce que nzambe alingi tokoma mpe na connaissance ya parole na ye oyeba eloko nini wana oyo babengi Pâques oyo esengeli bandeko ngai na yo toyeba oyo ezali bongo mwana biso bandeko Jésus wana amemaki nyonso mpo na yo Jésus amemaki nyonso mpo na yo bandeko bana ya Israel ler bafetaki yango soki totangi na exode wana bie tokomona ndenge nzambe asilaki korekomande bango bozwa bamakila wana botia yango na baleton tango demo wana kobanda koleka leka komona ka makila wana bandeko akopusa yango tu pembeni ya porte na bino te ndeko na ngai bongo yo lelo sila kondima na kombo ya Yesu Masiya yo lelo celebraka Sainte Seine ndeko na ngai faut sala donc faut sala n'impact moko ya kosakana te na kati ya bomoi na yo makila oyo bapakolaki na leton bandeko yango wana Jésus Christ qui est en toi Jésus oyo aza na kati na biso bandeko ye wana azali elonga na biso bana Israel balaki bandeko tango basali séance wana célébration wana bandeko donc puissance ya nzambe bandaki kocouvrir bango na ndenge ya kosakana te bongo lelo o bandeko na ngai Jésus wana aza na kati na yo osali na elonga ndeko na ngai elonga ezali na yo bandeko na nyonso tu oyo ozali kosala elonga bandeko ezali epai na yo kokitisaka nini te mutu te yeba oyo nzambe asala na kati na yo yeba ozali nani na kati na mokili oyo me bien aimé basituation ya mokili elembisa yo te bongo bandeko na ngai tozokende bongo na Matthieu
Genèse chapitre 27, tokotanga bongo na verset 44, frère Maï. Les brigands crucifiés avec lui l'insultaient de la même manière. Bien bandeko. Na verset 44 balobi na biso les brigands. Balobi li yango na singulier ou bien na pluriel papa Maï. Eza na pluriel bandeko. O bazalaki mibale. Ba brigand na balaki mibale. Mibale bandi déjà pluriel. Yango na balobi na biso. Bango babandaki kosala nini ko insulter nani? Jésus. Alors tozali toujours ko continuer. Awa balobi na biso ba brigand wana babandaki ko insulter Jésus. De la même manière. Tozo kende bongo na lik plutôt. Ah bazo lobele la biso les brigands bandeko tokanga les brigands. Lik 23. Verset. Tokobana na verset 39 tina 43. Luc chapitre 23 verset 39 jusqu'à 40 au verset 43. L'un de malfaiteurs crucifié l'injuriait, disant: n'es-tu pas le Christ? Sauve-toi toi-même et sauve-nous. 40. Mais l'autre les reprenait et disait: ne crains-tu pas Dieu, toi qui subit la même condamnation? Verset 41. Pour nous, c'est justice, car nous recevons ce qu'on méritait, nos crimes. Mais celui-ci n'a rien fait de mal. 42. Et il dit à Jésus: souviens-toi de moi quand tu viendras dans ton règne. Verset 43. Jésus lui dit: je te l'ai dit aujourd'hui, je te l'ai dit en vérité aujourd'hui, tu seras avec moi dans le paradis. Bien bandeko na ngai. En tout cas verset oyo boye bezo bimisanda enseignement na kati wana. Eza matata makambo bandeko na ngai. Ah, topengela ona muke papa Maï. Topengela muke za malamu mingi pona bana na Nzambe. Ah, ozomona na 40 plutôt na 43. Awa lobi Jésus lui dit. Jésus a répondre ye. Alobi na ye, je te le dis en vérité. Virgule. Je te le dis en vérité. Na lobi na yo bosolo. Loto ya solo. Virgule bandeko. Après lobi nini? Aujourd'hui. Lelo. Après alobi nini? Tu seras avec moi dans le paradis. Sera. Est-ce aujourd'hui? Non. Oh mon Dieu. Bandeko. Boto yeba liloba. Liloba ya wane zo kango la biso. Alobi na lobi na yo ya solo penza. Lelo. Okozala. Et non. Ozali lelo. Mais okozala. Bandeko na ngai awa wana eleka entre parenthèses pona to ilingaka to comprendre ondenge to lobaka kaka ke moyibi wana pe akendeki na Jésus na paradis. Mais plutôt parole de Dieu kaka ezoloba na biso ke mutu moko nanga mata nikolo te soki kaka mwana ya Nzambe oyo akitaki na se ye wana kaka mutu aza na droite ya papa. Donc Jésus asiraki moyibi wana ke na retour na ye akozala na ye wapi na paradis. Donc lokola bongwali na ye na dernière minute a reconnaître mabe na ye na dernière minute bolimba masumu nesili kosala nini elimbisami bandeko. Donc akokota na ye na kembo wana na retour ya Christ bandeko moyibi wana tokozala na biso na ye po a reconnaître ke oyo azali mwana ya Nzambe.
na muninga ne wana yo ozali kobanga nzambe te me loko nini oyo ya motuya oyo ngai nalingi namemela bino na pokwa ya lelo bandeko na ngai kuna awa bazolobelela biso nini deux malfaiteurs oyo bazalaki crucifié avec Jésus liki ezali kolobelela biso deux malfaiteurs bandeko oyo bazalaki koma crucifié avec Jésus. Alors balobi na biso Jésus azalaki na deux malfaiteurs na deux brigands bandeko na ngai chaque fois ndenge nayebisaka bino bamo oyo nyonso tu mokonzi nango eza nango nzambe balango nyonso bandeko mokolo nango aza na ye nzambe awa balobi ke ntango basolda bayaki bakomi na oyo ya liboso basalaki ye nini bakati ye makolo na ye bakomi na oyo alandaki eske parole de Dieu lobi na biso ke basotaki Jésus bakemona Jésus bake na mosusu wana bakati ye lisusu nsima laka bayepa Jésus akufi verset lobi teke basotaki Jésus po soki basotaki ye bandeko balingaki koloba basotaki ye parole de Dieu elobaka oyo esengeli eloba mpona tozomona parole de Dieu awa ezolobela biso bazalaki deux malfaiteurs bazalaki bongo deux brigands alors bakomi combien 4 bakomi 4 bandeko na ngai etrouble bino te bolanda histoire oyo bien bakomi 4 me ndenge nini biso tolobaka ke bazalaki kaka 3 moko na gauche malfaiteur moko na droite brigand Jésus na katikati oh dans l'entretien bandeko boyebi na yebisaka bino à tout moment ke baverset oyo ezali difficile toza wana mpona kotanga na nini na contexte kita na se soki mpo omoni clair te bandeko kende na usage antérieur donc kende na baverset mosusu kuna balobi mibale deux brigands deux malfaiteurs Jésus na katikati donc bazalaki combien 5 alors verset wana elobi ezalaki basolda lere baye na moko bakati ye makolo après bayaki nini na mibale après lere bakomaki pa Jésus bakuti asali nini akufi alors verset oyo ezoloba deux brigands deux malfaiteurs baza na raison po balobeleli biso te ke basotaki bandeko église moko ezalaki kote ya Saint Thomas boyebi place oyo ekabola matete na kiseso cimetière moko ebandaki kozala wana en tout cas ça fait longtemps kota Diwaz nayebi te cimetière wana ndenge bato babandaki kokondisa ngo na basima ndako na bango komona na bacroix nayebi te soki ezalaka kaka na ndimi lisu te mpo banda na ya poto en tout cas naleka na susu kote wana te nayebi te soki ezalaka kaka église moko ya bayombe ezalaka kuna bandeko na banone quelque j'étais béni lere nazolekana ezalaki mama kaka ya bacélébration malgré batiaki na bango moko moyibi moko na sura bacroix batiaki na bango bandeko 5 croix mais batiaki Jésus na kati malgré batiaki moyibi moko na gauche moko na droite Jésus na kati mais bacroix ezalaki combien 5 wana lobi na sepeli bato oyo etikali bango kaka mokie po bacomprendre na kati na mozindo dans la profondeur ndenge papa maya lobi na biso donc etikalaki kaka moke po batie mpenza 4 croix batie mpenza plus 4 ya Jésus na katikati donc 5 2 na gauche 2 na droite pa inga na sepelaki makasi eloko oyo esengeli to komprenaka nga na bino eza sikoyo na bato misusu mpe bandeko balobaka ke ya malfaiteur brigand baza na bango kaka eloko moko te non ndeko malfaiteur aza eloko mosusu mutu mosusu
brigand azali mutu mosusu malgré bango nyonso tu baza kaka bato na mabe malgré bango nyonso tu baza bato na masumu tokopesa exemple nini bomoni neti mutu mosusu akokosala nde kaka moyibi ma aza na ye criminel te me mosusu aza moyibi me akoma na niveau ya criminalité ya koboma donc c'est un peu ça entre brigand na malfaiteur eza na misusu basalaka donc mabe ya sese eza na bamisusu basalaka ya niveau ya likolo donc pour dire que brigand azali mutu oyo azali koyiba mais malfaiteur aza mutu oyo akoki koyiba me abomaka donc mutu moko azali répété na mabe kosala mabe donc ye soki aye donc jamais akotika mutu vivant ndenge tozomonaka bakulu na lelo bakulu na soki akoteli yo na ndako ezali mpona a extermine jamais akobimaki boza vivant mpona lobi bokodetecte ye donc ndenge moko me oyo azoyiba nde na nzela bon akoyiba nde akei na ye bolandi akimi na ye donc c'est comme ça bien bandeko na ngai c'est un peu ça donc bango nyonso ndenge touti oloba baza bato na mabe me baza na baniveau na bango alors malfaiteur aza moto mosusu brigand mpe bandeko aza mpe na niveau mosusu ndenge moko bandeko nalingaki koloba lisusu bomonaka neti bajustice na biso ya mokili tomonaka ndenge bakataka bapene selon mabe ya motu donc brigand na malfaiteur bakokosala na pene ndenge moko te na ndenge ya justice na biso ya mokili oyo nzambe mabe nyonso eza mabe lisumu nyonso eza lisumu me na ndenge ya mokili bakozala na bapene ndenge moko te na banza bocomprendre nini oyo tolingi koloba alors bandeko tozali sikoyo kokende papa mayo kokendela biso na Marc chapitre 6 bamoni lisolo na biso bandeko tozokataka yango mpona tokamataka meme oyo ezali kaka essentiel. Marc chapitre 15 tokotanga na verset 38 15 pardon bandeko na nga munoko mutu ebetaki libaku verset 38 hein? Yeah. Marc 15 verset 38. Le voile du temple se déchira en deux, depuis le haut jusqu'en bas. Bandeko na ngai na Marc chapitre 15 na verset 38 awa bazoloba na biso voile ya temple. Tango Jésus bandeko akufi abundani na pasi akufi bazolakisa biso awa voile ya temple esilaki kosala nini ko déchirer ko pasuka banda likolo ti wapi na se. Alors bandeko voile ya temple wana ndenge esalaki bongo elingi koloba nini na biso lelo oyo voile wana ezalaki bongo Jésus apesaki biso accès bandeko ngai na yo tokota na nouvelle alliance. Bomo bezo comprendre ngai na bino bandeko tokota na nouvelle alliance yango wana bandeko signification ya temple wana ndenge kabwanaki. Alors tozokende na Ephésiens chapitre 2. Ephésiens chapitre 2. Ephésiens chapitre 2, totanga na verset 1, tokokende na 10 mais rapidement. Ok. Natangi, Ephésiens chapitre 2, verset 1. Vous étiez morts par vos offenses et par vos péchés. Verset 2. Dans lequel vous marchiez autrefois selon les trains de ce monde, selon le prince de la puissance de l'heure, de l'esprit qui agit maintenant dans les fils de la rébellion. Verset 3. Nous tous aussi, nous étions de leur nombre et nous vivions autrefois selon les convoitises de notre chair, accomplissant les volontés de la chair et de nos pensées. Et nous étions par nature des enfants de colère comme les autres. Verset 4. Mais Dieu qui est riche en miséricorde à cause du grand amour dont il nous a aimés. Verset 5.
c'est-à-dire mort par nos offenses, nous a rendus à la vie avec Christ. C'est par la grâce que vous êtes sauvés. 6. Il nous a ressuscités ensemble, nous a fait asseoir ensemble dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Verset 7. Afin de montrer dans les siècles à venir l'infinie richesse de sa grâce par sa volonté envers nous en Christ, en Jésus-Christ. Verset 8. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Verset 9, ce n'est point par les œuvres, afin que personne ne se glorifie. 10, car nous sommes son ouvrage ayant été créés en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres que Dieu nous a préparées d'avance, afin que nous les pratiquions. Oh, mes bien-aimés, en tout cas, verset oyo ezalaka malamu mingi pona biso bana na Nzambe. C'est ça la nouvelle alliance bandeko. Oyo Jésus asila kokotisa ngai na bino. Donc, tozali kopesa parole epai ya frère Mayi. Bomoni banda to bandaki nazoloba mingi bandeko tozala ba égoïste te. En tout cas nazopesa parole pa ya frère Mayi ona asosolisa biso Ephésiens chapitre 2 oyo na verset 9 à 1 tina 10 dans la généralité ekozala malamu mingi pona ngai na bino. Merci beaucoup. Nzambe apambola yo pe apambola bandeko oyo bazali na biso elongo. Awa balobi ki tokufaki pona masumu na biso, pona mabe na biso pe masumu na biso, po te totambolaki na trait ya molili, totambolaki selon mokili, totambolaki selon bapense na biso, selon vanité na biso, selon presi ya mokili oyo oyo azokonza mokili oyo lelo ezali bongo monguna. Totambolaki selon milimo ya mokili oyo, tozalaki banfant rebelle, mais balobi ke biso pe tozalaki na nombre na bango, mais tosila kolongwa. Puisque Jésus-Christ ayaki ke mutu oyo azali na lisumu alongwa aya na mabe, et non mutu oyo azalaki na plutôt alongwa aya na malamu, et non mutu oyo azalaki na malamu azonga na masumu te. Jésus-Christ ayaki pona kolongola biso na masumu. Jésus-Christ soki ke ezalaki ka pona batu malamu alingaki koya te, mais ayaki pona batu mabe. Ayaki pona batu mabe. Donc tozalaki batu moko tobandaki kosala makambo ndenge na biso, kosala oyo yeli yo osali, mais lelo oyo tozali susu ndenge wana te, tosila ko changer balobi. Mais Dieu qui est riche en miséricorde à cause de son grand amour, il nous a aimés, et nous qui étions morts par nos offenses nous a rendus à la vie. Donc Nzambe apesi biso bomoi na Jésus-Christ. Biso oyo tozalaki bakufi, babungi nzela, perdu, sans Dieu, sans espérance. Nzambe wana apesi biso bomoi, apesi biso sens de vie, apesi biso lobiko. Na verset 6, a ressuscité biso ensemble elongo na Yesu Kristo, pe akamati lisusu atie biso na likolo. Nous a fait asseoir dans les lieux célestes, na Jésus-Christ, avant d'ici biso na likolo. Lelo bien que tozana mokili oyo, toyeba ke tozali ko na mokili oyo, mais spirituellement tozali likolo. Tozaba to mokili oyo te. Tozaba to mokili oyo te. Yango wana esengeli na biso tokima mabe, to boya mabe. Oya kotambola selon mokili ndenge ezosenga ke totambo batu batambola. Pona biso toza différent. Dieu a commis ça biso différent, a commis ça biso basantu. D'où to longwa kotilana, alors to change page.
tokoki kotambola selon la vanité de ce monde, afin de montrer dans les siècles à venir l'infinie richesse de sa grâce par sa bonté envers nous en Jésus-Christ. Nyonso tu wana pona kolakisa bolamu na ye kati na biso na Jésus-Christ. Yango wana atiaki biso à l'écart, atie biso na likolo, abikisi biso atie biso na likolo. Et puis malobi ke tobikisami na grâce ezali bongo eloko moko immérité na ngolu tosali na biso eloko te tosalaki nzambe nini topesaki nzambe nini mbongo biloko akolia to nini te topesaki eloko te me na bolingo na ye amoni ke oyo baza bana na ngai il faut ke babika bakoki kokende kaka boye te ayokeli biso mawa ndenge tozalaki elwani mosika na ye alobi no oyo baza ya ngai nakela bango na image na ngai tika bazonga lisusu na maboko na ngai malgré bapesha tika nazonga lisusu botala grâce o nzambe apesa ngai na yo bandeko kozala mbwa te boyebi ntina napesi nalobi mbwa bandeko soka sanzi awa abeti ture lela koyeba ta leki lisu boye kaka biloko wana sanzaki abosani ke ye mutu asanzaki yango amoni kakutani na ye na chance nakutani na biloko bongo te akolia yango me yo mutu okoyeba ke oyo eza bisanza na ngai bandeko tozala banyama te tozala batu oyo nzambe akeli na elili na ye topesa nzambe wana lokumu bandeko ndenge bauto tangela biso awa bandeko donc tobikisami na effort personnel ya mutu te nzambe tonabikisa bapake namema basaki to 10 papa moya alobi te nga na komema 10 te nakolakisa na mobali fo namema 20 obia 15 te bandeko kaka na mawa na nzambe bandeko nzambe wana alingi biso mingi epi balobi na biso abikisi biso na mawa na ye epi asali nini atie kati na biso ko ndima wana ezali bongo don euti epai na ye tozwi yango par la grâce epi balobi lelo oyo eza bongo na misala te ke mutu aloba nabikisamaki mpona nasalaki boye mpona nazongisaki boye ndeko na ngai yo nini oyo okoki kosala pai ya nzambe oyo ekobikisa yo soki kondima te tozomona yango epi balobi car nous sommes son ouvrage toza bikelamu ya nzambe toza lokola ndenge basalaka banani baart nzambe asala biso lokola art toza koservir lokola bachef d'œuvre na ye donc toza koservir à la louange de la gloire de Dieu tokokaka kokumisaka nzambe ntango nyonso tu yango wana na liloba ne alobi na biso mpe prier sans cesse donc ntango nyonso tu omoni ke okumisa nzambe kumisa na yo partout ozali ozomona epuis balobi ke tozali créé en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres oyo nzambe apreparaki d'avance et non mpona bamakambo ya mabe mpona biloko ya malamu afin ke tokoka kopratike yango tokoka kotia yango na misala bandeko na ngai nous avons tout le privilège devant nous alors mettons-nous à l'œuvre tosala oyo esengeli tosala afin ke tokoka kozala en alignement na nzambe nazongisi lelo bien bandeko na ngai tokokontinuaka malembe ekosala biso malamu makasi boyebi ke baenseignement ya Pâques ezali ebele baverse ezali ebele atuka tokopesaka yango muke ekosala biso malamu mingi alors tokokutana bongo lisu jeudi tokokontinue toujours baenseignement na biso ya Pâques ndenge tolobaki parce que Dieu alingi ke tobikisama mpe tokoma na connaissance ya parole na ye raison pour laquelle bandeko
tozali ko continuer enseignement na biso pona to koma na connaissance ya parole na ye. Mais loko ya mutuya oyo esengeli toyeba ke ngai na bino Jésus akufa ki pona ngai na yo. Et puis alongola biso place oyo tozalaki ya potopoto akomisa biso place ya propre bandeko kolinga lisuko songa na potopoto te. Et puis to décortiquer paki ya tango akala ndenge babandaki ko célébrer yango na paki ya lelo oyo tomoni babiloko nango ezali nini similaire bandeko. Alors biso bana na Nzambe sengeli to telema seulement bandeko tozali ko remercier bandeko na biso nyonso oyo bazali na kati ya ligne. Mama na biso ki close, merci beaucoup. Ya mode tunga, merci beaucoup Nzambe aleka na komona bino. Ya GG, merci beaucoup Nzambe aleka na komona yo. Ya Psalm 91, merci beaucoup Nzambe aleka na komona yo. Ozana Medo, merci beaucoup Nzambe aleka na komona yo. Mama na biso Arlie, mama na biso Megrabele, David